esengo na pokwa ya lelo liboso na ye mei Tata Molimo Santu. Tomoni awa la grande chorale bango mpe bakoti mpo na ntina na mwana na bango. Nakanisi batata na bamama tosili koyoka ba discours mpe etangami awa. Biso tozali kaka kozongela mwa moke mpo na kolakisa nini yango oyo ezali kosalema. Et tozali ko encourager ba bilenge oyo tozali nano na nzela oyo mpo na koluka tokoma na esika yango. Malamu tolukaka ba nzela ya mokuse te, kotia mobulu te. Yango tozali komona lelo, tata mama Mwilu bango bazali kozua bilembo. Bilembo wana bango bazali kozua ezali ya marathon oyo ba. Oyo ezali serment moko kati na ba quatre sacrements oyo ezali na biso, eh, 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 quatre sacrements oyo ezali na biso na kati na lingomba. Donc bango pe bakoti na sacrement oyo ya libala. Ba biso roulement pour que eh, eh, equipe ya decoration bakoka kolatisa mama na biso eh, Elembo na ye ya elonga. Amen. Bango toko zinga ba ndeko na biso, tosala ceremonie na biso ndenge tosalaka yango ti na suka. Donc botalela biso na matoyi, botala maye mazali koleka awa. Merci beaucoup Faki.